Nazanga makasi me naza na ya makasi Yesu molongi ya bitumba e ata bibende kofondre na regard ya pamba bomisuwa mino bokanga mitema awa lobi azokotelanga nani atelemela Yesu elombe. En fait, PS, oui. oza bakuna olima te ke nalinga kokwana te. Sikoyo namona ndenge opanzaka bolingo lokola mwasi apanzi soki ya motu, ebangisaka ngai. Ah bon? Oui, waka miso moko mikie mikie mikie, ça m'énerve, mais parfois c'est la honte. Ouh, arrête ça, oboma. Oyebi, soki nga nazalaka joueur, eh, nde babengana nga na baekipe ebele mpo nakolinga kukopesa pasi te. Nandozwa kaka ballon, naosopa naosopa, so babotolinga, nasali effort, nazwa yango. Elingi koloba ko na olingo okabola bolingo na yo na motu te. Yango nga mpe naza très jaloux mpo na libala ya nga na yo. Oza trop jaloux. Trop jaloux. Jaloux, jaloux. Ah. Yango nga mpe Eh, nakopartage yo na motu te. Nguma nguma tokima akota na lidulu nguma nguma te. Kasikote nguma wana ezali mutshana ndayaki na nsima kuna, alinga na alinga nabima mpe na porte ya ndako, natala baasalakasalaka boyango na kimi na ngai. Wana azali nguma. Bobo, osanga mpasi boye mpo ya nini? Bongo aninga boye mpo na nini? Ata baninga na ndenge wana, tata. Kotiaka nga monoko monene te, kotiaka nga monoko monene te. Papa, asali nini yango? Bini yango, olinga biso na lopango te po Yo moko mpe nakebisaka mpe yo moko tokokotaka na nga, tokokanga na binami na lipango. Nga pamoke epai ya bino. Singanga kisengi te, motu na moto aya na porte na bango, biso ya biso tomoni nguma. Nguma nguma oyo tata na yaki otya. Tala coupe na ye monene, kasi oyo oyo kasi biso mpe na biso tomoni na biso nguma, tosepela na bayaya na ngai le bandeko baoyo baye babandi kofinga ngai sikoyo. Bozosepela te, yogangi amoni muchopi aokanga. Ayebi te motuna eza bien. Muchopi nini? Les animaux domestiques qui mangent les gens. Oyo lupango na ngai, nayebi te nasalela. Kofingaka ye kisengi te, atanga na baklasse bango batanga. Komeka na nga te. Olasani niofi, olasani makeup. Yo olakisaka nini? Libanzi to olakisaka kibozengi na yo? Nayeba yo tatouage mo awa. Omona yango na so nalati eloko ya mokuse, apart eloko ya mokuse, omonela yango wapi? Odokanga. Bafingi ye na Adokanga. Adoka kolaka sokolaka tiaka ni akanga porte bien te. Nga komeka po bamona ye. Nga mpe namonaka ye mokolo ya nga mpe namonaka ye. Atika akanga porte na dusi te, bamona ke na fili yo tokosala locataire mosusu. Onini yango otika. Toswama mama mbali na mwa mwasi, tikanga te. Papa. Ntango bisuba epanzi wana osubelaki, suna masuba ezobima na chambre, okende obimisa te, kende obimisa epanzi osubelaki, ozozuvungula monoko. Liyanzi, boni boye ko, boni boye, onini yango? Benga papa Liyanzi. Na boso nga so nasiliki makambo matanga na Yo latanga. Papa. Nunga. Na yaka na yaka babenga ngo. Bisuba basi basambusi yo batata ya bino, bisuba moko boye. Monisuba biloko yango. Osubaka te. Nga suba te, nga suba te. Etali yo. Nga suba te, bito toyebele. Tika ngai. Tika kolanda. Keba keba. Nani? Nga suba te. Keba. Papa, bino ebebi so mabe. Nga suba te. Keba. Moko mpe keba. Kizengi lukeba, bizengi lukeba. Nga suba te, nga suba te, nga bisuba. Ine trois keba. Ine trois keba. Bino lukeba. Ayoka tobata makasi. Omoni ye libotaka mobulu bongo omoni ye ndenge mayo yoka motu esalaka te ngai na toa ndenge moko yo moto asikakisienga subaka tala fo totyaka ngo nani na diasi na kati omoni soki nga na aloba eyenga subaka yo tyaka tinde tomekanana eyenga subaka esili ayoka bisa ayebaka ti iya pente eza nanga ya solo te eza nanga ya monoko maya tekito yanga mpena makambo asalaka ngai. Bebe, mpo nini olingi olanda makambo batali mpango? Mpo nini olingi osolasola neyenga eyenga? Ezali mwana nga nalinga te osola ne ayebisa wani. Ayebisa ningi elo te, asolani na nga ka explika nga ndenge akende oluka misala na ye, azwaka te, ndenge kaka atambola atambola, basi bakimakimaka ye. Explika nga kaka nde bana quartier batumbolaki ye. Ayebisa ningi elo. Mais vayebisa ngai nabuti ye nazolinga nasala surprise. Ale na bali yo, ale officieusement oyi na ndako, ale ayibake na oyo okuma mama. Eza te osola sola ni pama pama. Eyenga wana nasali boye po akuma ndenge akumi wana. Eyenga abutami nanu dicombe dicombe wana. Ntango abutami, abandi ukola, ayubila ayobila maladi ya kolera, kosekoro. Bebe kosekoro wana elongo na kosekoro. Ale ntango nzito ebandi kosunga, bayokanga ndoki. Oyo eyenga moto akende obuma président ya France, Jacques Chirac. Ya solo? Oui, eyenga longo awa akamati avion ti na Italie, ake abomisa Jacques Chirac, président ya France. Nyonso tuna eyenga okendaki ndenge nini? Ote tata nakendaki na avion. Avion yango omataki na aéroport nini? Ote tozalaka na aéroport na biso. Eselaki nene kindoki. Oui. Kene na butu aza kindoki. Eyenga zongo awa nazotala na télévision, nazo news, nazotala eyenga na pape na Italie. Oh, mais tinda na oyika ata na poto akei na ye ti. Ake na sala nini na poto? Akeluka vite, nayebi bajeune garçon bakenda koluka vie. Eyenga wana akokomona vi azwana na nzela boye, paleki vi vi paleki ye okanisi eyenga bakokosola na vi. Donc bayokanaka te ye na vie. Oyokana na ye, oyebiseni ayo ndenge baloba. Pardon, makambo ni distraction, nakoki yango te, esali nga. Nalobi ya lobi obimaki bana ntongo okende wana, soki ozobima fo oyebisangaki okepasi boye. Nakende otala Arsi de Paris. Aza na Kin, Papouche Arsi de Paris. Arsi. Aza na Kin, nakende omona ye. Atindi nga nazwa biloko moko, découragé chinichini matindeli nga biloko mo epa na ye. Nakende ozwa yango. Yango nde naumela ye mpona banda ozela ye mpe alinga kovanda te, kotambola tambola. Afandi na nde ozeleka ntango aye apesi nga bakoli na ngai na ye na ngai na nde ozelaka ya couvre koka na ye okota na ngai utanga boye nini omoni. Baby, nga linga so toza totia babiloko oyo ya kala tobosana. Kanzinzinzi kalengila pipi kalengile kabaka sango sango la kalenge bana bana ichocho asikilaka ichokolo ichokolo ichokolo. Gabi, kaka na balosakana pat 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 ndeka suminye akoseli bapeti o bapeti wana eza mabe. Olingi numéro combien mpona obima mobali ya la dona? Numéro 1. Numéro 1 mpona mobali nanga liboso. Non bien, je suis très jaloux, plus que la jalousie. Et tant qu'un jaloux. Moi, je t'aime jusqu'à l'amour. L'amour. Jusqu'à l'amour. Mais où maman vit, Mais fais jamais mieux. Bayemba ngo sundeni. Omoyoka yango te. Yemba ngo nono. Moto azo papa papa biso papa biso tshore oyebaka papa biso ndoki monene. Oh. Eh, kasi aza chef coutumier na, na, na famille na bango te. Ah, bato bakintudi bakintudi sikoyo nde mwana mama leki na biso mwasi na ye. Oui. Et puis aza na kodia. Te lopango asemba na kodia. Tata na biso alinga alekiso. Nga so nga video naza na vie de prière te. Eh, nga na priaka mwa mpena oprie mpena tata ya biso ozali oyo likolo emonai na marie ya losako donc baprie mpena oyo ya makasi pouvoir nayebisaki yo nao déplace ti naoke epai yo air boutique nakezwa baperike na ngai nga mpe naoke paul momba papa social aye azala na france okende lokuna sikoyo ozwi elamba ndenge kasi okobeta bale na kimba moko nasabu te te tika te elamba donc kaka talaka soki bato baza mpongo basusu baza ebele talaka mosusu bango afandi libanda. Alona, biso mpe toye. Bobe boyo bongisa prise ya courant. Adona to reve yona tomoni biso mpe toye. Aleni nyonso zela nani kowela prese te indi awa yo kosamba yo ndeka ndeka sumbinie akoseli tala babanda kosalasala simbaka boye ndeka sumbinie akoseli bapeti awa asimbaki ndeka sumbinie tala ndenge bango babandi kosala bango mibale yasalaka maboko na yo yaka mpo na nganga mpe yaka mpo na yo ndeka sumbinie tomonaki bino amen no omonaka te basala elomba kutu babela linganga basala kwa comportement na yo makambo bafinga ngai bafinga ngai bango mibale naobima na ngai eyeka obongisela ngai prise na kati bango mibale baofinga bofingela ngai nini ngai na moninga na bino ngai nasesa bino bashe yo yo ngai asesaka bashe yo ntango tuna ekenda kobeba na ngai nakende oloba nini oloba nini oloba nini okipa bino okipa bino bisuba yo tokosaka na ngai na kosamso na quartier na makupe kuda kuda ezalaka monene yanza kolanda bango te tika babakepa bango. Papa, omoni vie eza banzela ebele mais yo moko fo oyeba nzela nini oyo oluka vie. Olobi vie. Vie ezali na banzela ebele. Sikoyo yo moko fo oyeba nzela nini ozoluka oluka vie. Vie yo ntango ozotambola na banzela yo ozokutana na vie. Tata vie aza mutu oyo azalaka toujours na sonne. Vie azalaka na sonne. Oui. Wana na mboka nini? Mama Claudine Lonzoka, nzoto eboya mbindo. Bavandi na mama Julie Yoka, mère chef. Babi na nga ah eyenga. Est-ce que otalaka avenir na yo un jour? Ngabi oui, natala avenir na ngai. Nde babi na nga bon, luka biso to soutenir yo obala. Nde ngai soni eza so te, nasoki nakomi mokolo. Na ngai na présente yo mwasi na nga natala nde nzambe asunga biso mpo tobalana mpo nalieka na mula ya singa nde ntaba aliaka mula ya singa. Eso olingi mwasi yango? Nasi nalingi ye. Oyebi mpasi afanda? Nayebi tata soso elamu te, aliaka nzinga nzinga lopango. Soki aza makenda mosika te. Nga mpe nakendanga mosika te. Kaka na nsima ndako abaluki. Abakotisi ye. Nga mpe nakenda mosika te ka awa lokola mpe aza pembe, nga mpe nalinga nakenda basusu ya pembe bazalaka bien soki obokola ye mwana te na ozoloba mbango mbango. Susu ya pembe, okeli mosika te, obaluki baluki kaka awa. Susu ya pembe wana nani? Te, susu ya pembe kaka awa, kaka na kati ya lopango na biso. Na lopango wana oyo yo ndingi mwasi na kati ya lopango? Susu ya pembe. Susu ya pembe. Komona nani? Nani? La donna. Et puis pour votre information, abe susu assiette nanga. Assiette ni? Zemi. Zemi na. Yanga. Ekam na yo. Zuba. Zuba. Tata. Na yo. Fuata. To fere sombanga na zo jifuka yo. O jifo. Fo wana zo tena. Tata buti yo zo tena fo. O ba ki fo. O jifo. Papa. O zo sepela bi. La tena ke no denga, la tena dinga yo. La tena ke no sa mwasi na yo. Nkuma na ezali ya yo te. Nabola mokumba na ngai. Ya nani? Ya eboyanga te, ya nani? Ngam nazalaka na ye awa. Nkuma na ezali ya yo te, nazoyi biso. Koluka likambo te. Koluka malédiction te yila yo na fi. Soki oluki malédiction yila yo, eyila yo. Koluka malédiction. Na biso osenga na zebi na ngai. Eza ya ngai. Eza ya ngai. Tata nini yango? Kosala na ngai te. Zebi na ngai moko ya ngai. Tana. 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 Tata. Tana. Tana. Azali wapi? Nayebi mokuma. Eza mokuma na ngai. Mpana nini mwana wakukuza motema bibu? Mpana aza zuba yo. Mokuma na ezali ya ye te. Mokuma. Soki ye zoluba ya ye. Eza na ezali ya ye mpani. Yokukuwela mwasi na tata butu yo. Mukumba tata yokukuka nsango ekuma ya yo. Boyana, boyana. Est-ce que mwana pene amba tata pene aza tata. So mwana yo atie zemi. Est-ce que yo créer un problème? Na ye na bango ba bizengi soki baweli nini mwasi. Le papa no boya kwa. Ni ça problème bien là. Toyebi to ba vérité, toyebi zemi oyo. Liyanzi. Mwana nde bazala eyenga. Abima na nde bango mibale. Tomonaka bango mpenza koloba te po eza makambo. Kanga momutu abima na ye. Nalingi mokoma na se. Ye yebisanga nini? Yebima na ye. Tolobima na papa na nabimai na nga na yo. Tata. Naki na faux date te. Ere na yo obima na eyenga nini na faux date na kangana. Yo mokoma na se. Tala ebele tata mobimba boye pene oyokisi bato soni. Ngokobatela libima na yo te. Dona, soki ebaki mata talaka ndenge nalinga te. Mama na ngai. Tata na biso bato Joana totilaki ntango alali a na nsima ebaka te ngai na bobo tomatelaki abe na zemi na na biso biso mibale ye aza na zemi na ye ya 4 manga aya na zemi na nga mpe ya 5 mois soki osangi te mpe 6 mois toza na bazemi na biso biso ti po biso tomatelaki ye sikoyo boloba oyo sikoyo eza as towela mwasi. Akolia yenga. Loba nga te, soki ka nga naluki yo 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 soki mwasi aza ya yo tifa ye batala yo. Eloko te. Oyo bisenga bango mibale mpenza. Deuxième gars, deuxième. Toke deuxième pas.